Mama oyo bozali komona kombo na ye Jocelyne alalaka bongo na toilette ye na bana na ye mibale epesi pasi mpo na nini kamaradi na ye akutanaki na ye na ville ya Goma alangwisi mobali na ye motu abotoli babotoli ye mobali epai ya kamarade yango esali te abanda kolala na toilette mobali abengani na ndako histoire lelo tokobetela bino yango wana. Linda linda wo, linda linda wo, yao, tantine linda yo, mwasa mongo, yao, tantine linda lo sako e mwasi alipe kasola zala kobele ngina mobali ya kwiti e isongolo. Bana Djobour, bana Durban, bana Cape Town, bana Paris, bana Bruxelles, Angola, Kinshasa, monde entier, Afrique mobimba. Babi to s'abonner massivement na Lokole TV. Webi Lokole? Tango kala na village elai soli kambaza na mboka baole lisa. Ngiri ngongoro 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 lokole. Mokonza mboka na mitingi ya koloba. Na ebisi bino pona ba video li jour na bino. Pona ba théâtre, pona ba émission na bino. Pona information ya mboka na biso communauté congolaise ni yo sope Afrique. Yana Lokole TV. Sanga plaisir. Alezo telefon na yo. Kota na YouTube. Kota koma Lokole TV. Ale sabore fina mousapi. Twini, bisou bye. Et bien sûr, fait comme Davis El Salcero. Et soyez et connectez sur la chaîne YouTube. Chaîne YouTube Radio Lokole TV. Radio Lokole TV. Et depuis l'Afrique du Sud, bien sûr, avec Fiston Pélin. Chers amis, faites comme moi, abonnez-vous à la radio Lokole TV. Salut, c'est Monro Djoboké. Le Momo, les chouchous, les Momo. Soyez connectés sur Radio Lokole TV avec l'animateur vedette Fiston en direct de Johannesburg. On est ensemble. In God we trust. C'est le Momo, les chouchous, les Momo. Radio Lokole TV. In God. Oh yeah, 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 yeah. Avec tous mes respects, c'est bien Maître Sampino. Le Furamba Potoloya Moto. L'humaniste de l'ancienne fête humaniste Nakatia Paris. Mia Golobate, c'est Moko, tous s'abonner massivement. Et belé, na Radio Lokole TV. Y'a Fiston. Radio Lokole TV, y'a Fiston. Tous s'abonner massivement. C'est validé. Mobali mbinga na mwinangolo, aboya hydrokinone. Soke zo tambola, ba chéri, bazo kweya mayanga. Na retouve douce tendresse affection pana yo. Na sale londi ni pondi make na kupenda kasana. Chita kwa chapelende wenjo royan. Mbote na bino bande ko balandi ya Radio Lokole Television bisi kanyon stubo jwami. Merci na confiance pe fidélité. Oyo bo pesa kana programme oyo epai wapi biso na bino to kutana ka chaque fois pona ko solola pona ko beta ma solo ko talisa bino boni boni makambu oyo ezo leka na communauté na biso oya malamu to zwaka ya mabe to bwakaka ndenge to lobaka chaque fois ma solo to betela ka bino ezali ma solo oyo bino moko bo pesa ka biso eko uta na famina yo eko uta pa ya muninga na yo eko uta pa mutu moko songolo yebi bo pesi biso esika yo kwei nde kwa kwea te to pour na besoin conseil to ko pesi ka conseil kaka parti ya émission o pona lobaka chaque fois awa na radio Lokole ba papa ya bwanya bazalaka ba mama ya bwanya bazalaka ba yaya ya bwanya bazalaka ba oba yebi ngai merci na bino na koyeba ngai bo s'abonner massivement. Bo tchaka toujours ba j'aime bo partager. O ebinga ite kombo na ngai Fiston Pelende. Pa benga ka ngai pe tata ya Sedek. Tika to pesa matondo pe longonia na sponsor officiel ya chaîne oyo. Yannick Kinia. Nga na benga ke le dragon de la monnaie congolaise, le faiseur des millionnaires. Yango to okena ngonde ngwana. Bande. Tika to betela ona li solo lelo. Tokozonga to moi quelques jours oyo to ko monde na te to sali moi 2 3 jours to monani te santé ala malamu te mais ndenge to komi convalescent nous sommes dit tozonga quand même to beta li solo po kaye to ndi na masolo oyo sala ke to pene bino bozonga na temps li solo to ko beta la onde ko partager soko koti okuti biso partager mbala moko soki po
batindelio avant ku totala oyoka li solo totala de ko partager pe komena ndeko moko songolo nesika moko pakala ndeko Jocelyne otrobi abandi bongo kola na toilette ndeko Jocelyne avanda amale ko va na Kinshasa azali mwana ya Barumbu ndeko Jocelyne alobi totanga kombo na ye na esaka bino chaque fois biso totanga ka kombo soki muta bi totanga kombo me ba boy totanga kombo ya mobali na ye to pesika Jocelyne to pesi pe kombo ya mboka te pona ko bomba ka mususu ba photo o to pesi bino ezali ba photo o ba pesi biso to la kisabino do ba autoriser biso ndeko Jocelyne azali mwana ya Barumbu akutana ki na ndeko moko songolo ndeko wana ye babenga ba banani bazalaka banande abisuki mbali na yasa suki munande boye soki totangi pe kombo pe ete ya famio wana bandeko bayeko koyeba yango wana tozo se reserve na kotanga kombo ya famio wana bakutanaki na ville pardon na beau marché bakutanaki na beau marché ndeko mobali wana mpe alingi ye ndeko mobali wana effectivement alingaki ye na bolingo ya solo balingani Jocelyne alinga na ndeko mobali wana ya munande. Alors, ils étaient obligés po ndeko munande wana azana ba faire na ye ezalaka mingi na Kinshasa et mingi mingi pena ezalaka na côté ya Goma. Ba Kinshasa asali moko ya kizafe et puis azongi. Il s'est fait que tanga ya ki akuta na ndeko Jocelyne na bon marché ba lingani a expliqué vie ba vivre ki ki fiancé moi inane moko boye et puis ba ko bala na en bref tout qui est rapide. Tangu babala ni. Alors, ndeko mobali yasi ndeko Jocelyne, il faut to kende na Goma. Bisou to ko s'installe na Goma. Bon, ndeko Jocelyne pa mwana Goma. Bete, Goma peza kaka, mboka na bisote. Et surtout mobali na ye, azape na go, doki. Munande ko, banande, bazape na ba vre Kongole. Ba koma na angope ko fana na Goma. Ndeko likambo ya ba kamaradi oyo to ali ko benda bino matoi tongo midi pokwa to yo kaka pire azalaka te pire akoma pirate bandeko boko limbisa oyo azoyoka mafuna na biso ma clarté donc moi flou ezali alo mais nous sommes obligés ndenge fo ebongira moi mukie to beta masolo po to koma retard te quoi Ndeko Jocelyne tango azalaki na Kinshasa azalaki na pire camarade na yekaka ndenge ezalaka ba sekre bozolobana ke nona lingi mbali moko boye aza munande azaka na Goma ayaka boye ba fedo pire et puis kade ezalaka te mobali na ngai mobali na biso do ba mesana ki pe makasi ba mesana ki pe makasi tango ndeko ayeko kobala ba kepe na mbali na ye na Goma kuna ba ke na Goma. C'est très bien. Baboti mwana liboso. Baboti mwana mibale. Baboti mwana mibale. Alors, on a un terrafal. Ou baboti mwana mibale. Ndeko, ça qui, moi, me kolebele na Goma, ayaki sou Kinshasa, te wana Jocelyne. Il s'est dit non. Lo kende Kinshasa. Vacances na bana. Entre temps, on a na Goma, kuna vi ki toko, ndako mounene très bien. Babenga na rapena kamarade na yewana. Moi, me kepe apes rapé kamarade na yewana. Pirye. Pirie pena. Mobal na e pa yibi pe kamarade ne basou laka. Siko, qu'est-ce qui s'était passé? Non, ils se sont dit non, ça va na kende konje mbala oyo na bana, ba mama pe ba mou na bana, ba koko ba mou na bana, ba mou na bana, mou akala. Mobal na e pa boite, mounande pa boite, ba ju avion ba ke Kigali, Kigali na Rwanda, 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 ale ba ke Kinshasa. Ba fandi pe na Kinshasa ti. Ma fadi pe na Kinshasa. Moi mikolo bakutani pe na camarade na yona bakutani en tout cas camarade na binga vi a do simbate et ses possibilités za te ke o be mangata na Goma kuna siko ke ina kende koluka vi kuna pe te ngamna okuta na chance consort tellement la ki muninga na ye pirie talaka pirio mais je suis na bosse na ke ngalo baka chaque fois pire za rater pire comme pirate en limite. Aye bisou pe mbal na ya, en tout cas, tala mninga na ngaye nenga za libo ya, en tout cas, aye bisou simbate a lingi a preferé a ke na ye na Goma, a banofa na ye na Goma, epi toko ma pembeni. A konfer mbal na ye, bita ne na za ngaye moko,
moninga na to mesala ki soka kusani kuna pembeni langa e osala mo malam ko bal pa boite tango e comme tout nonga go zonga mo bala somba biye bangono sona biye kamaradi na ye biye kamaradi na ye ba komina goma na ndako azagi na ndako biye pena osaka na teli blo moi si pena heureuse. Muninga na ye 1 mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois, mutanga tali 6 mois. Wana sigo Jocelyne na apex ko témoignage. Aba ikoma er moko omona soy na servi mbala nga biloko o kana te a tigra tsela mbala na biso biloko te problème te le mina yo. Jocelyne a kon ba courage mo nga bana boude. Yango ba ndeko to kebisa bino ba ndeko. Muninga no ena ndaku na yo kotika la muninga no serafi mobal na otena nden nden oboke na fete mo quelconque papa vandi muninga no mo lobino te yo fa na yo ngana ke so la papa biloko kuna na yo gotla bino nden tu dois t'occuper de ton mari toi-même. Jocelyne tellement mon ami camarade comme le roi famille a comme on dit mana epe ere moko boye. Muninga na pa kola manai bloko anda ku bangola so bale de famille. Famille. Bon fois na ba roli pa ensemble wala mo bale pa lo ba. Ah en tout cas ces mecs olam bloko kitoko hein. Bon do ba zo yo kana. Siko qu'est-ce qui s'était passé? Ba bitoko ko si ba 6 mois 7 mois. Abina moni comportement bal nanga échangé mo bale za so nanga la penalty. A komi ko kat langa ba réponse kaka ndenge zalaka. De oh nous sommes allés malam ou pas mobile et comme ma bé jour où on se gagne la lampe la servir mobile est bloqué dans la guitare côté hein y a on a l'ingrat langa mon ingrat na walamba yo sur la lampe bloqué guitare côté incompréhension moko total papa frustré au sacanati incompréhension moko total qu'est-ce qui ne va pas qu'est-ce qui ne va pas mais si nata moko tenga la zone mona keno camarade nangai na mobile nanga on dirait moi ma bekoti na zo monate camarade nanga kuta osala semble air moko apesa mobile nanga conseil comment est-ce que na mono yo na madame bondie boso yo kanate so ma bien te so nga na esa le kula ndenga na awa na ko séparer binote wala mobile ba non tout n'a pas de problème ça moi stanga na zo nga na édiqué a comme normal. Habitant ou une année koki papa fisto et puis détail moko babo klo nanga bade ko linganga makasi papa ya mo ya mbal nanga ana ko linganga makasi mama ya mbal nanga bade ko linganga makasi il se fait que une année après ba komata leki donc babo klo nanga papa ya mbal nanga na mama mbal nanga ba kena ki vacances na Kinshasa. Et puis, Kinshasa, ça va gagner, ça va gagner à peu près 6 mois. Ça va gagner à peu près 6 mois. Je vais vous dire que je suis là. Jour où je suis allé à Outa, je suis allé à Yéka, à Papa Fisto, à Bengani, à Ndaku, à Bana, à Mbale, à Bana, à Yemoko. Bana, à Yemoko. Kaka Boye. Oui, na zagi na goma tema fi za ki a bien marami ke bi kanaye ko sa mena ye bana ki penana ba touté mingi mingi nda ko stoke baba ba faire la ye na zogi nda ko mena za ko mingi mingi nda ko do goma wa sa lenga pepe ka a pepe ka ko ba 5 ans à peu près ba 5 ans a peu près 5 ans no so toi pour la bana mi balé mena ye bana na ba tout penaté. Et c'est ton ego vanda un peu moi libanda ya ville mais moi côté moi ya mon biso moi quoi moi côté wa ngomba mobala bengana nga libanda papa fiston a comprendre le phénomène wa te kaka boyé na bimana bana muninga nga ata i ata o alobate na zo kaka ka reza ki odo ki valise mukie na bana nga mbale to bimi. Bwebi goma isa umba temperature mo mo malili air mo boy na finika bana maputa to lala libosa lupangu wana na tongo tana ke msala bila liko mona bino ata benga biso musika atinda santinda la benga biso musika
ngapela ko réfléchir ah muto nde komi boy na komande komi boy e goza ape mo bulu mo bulu muto yebike go ba kuneza ka eme ba baguna ba kota ka ba koti boy doki ako yo kala pena mabandi basala ngama be ngana kinoise abina se loyer na ba na ngala ke quelque part to komi quelque part to komi wana na okende pa nani tozo baluka baluka na filo wana na look et résumant ça là qui dans le numéro ya bokilo na ngai atika biso sans téléphone papa fisto sambongo na bandi ko soyala batu baluka mwana benga nde komaka ida biso to benga numéro bokilo nga ele kakate meto yebike bakana e kojo na Kinshasa pe Kigali fa ya basala quelques mois mais ça fait basala qu'il y a 6 mois ele kakate papa fisho to ayikola la siko qu'est-ce que pas to koma esika moko boye neti moi na bali moi village to ndenga nini e koma gisoki to ngotani no kiti na moi ville na baluki baluki ko senga na ko senga batu ne fisque quelque chose pour banana ngabalia tanga kolia tomati na toi oh photo bona esa toilette toilette mo sa quelque part wana yanda ku mo pe quelqu'un ba de komo tanga mo makoti gelala bisto kote na toilette ngana mbana ngamba tola na toilette photo bo moni ngai oyo toilette asima na ngai papa fisso souffrance ko sakana ti to sala 5 jours ndo la na toilette. Dieu merci pe na toilette ngo to la wana chaque bouton wana ata bouton mo se ko kota te. Siko qu'est-ce qui était passé ba ko toilette ba ebite ke bisola la toilette na bango. Jour ya suka 5e jour papa fisto. Na ebite na bango nzambe to ndenge nini. Tango to koma na ba 5h du matin boye papa ko toilette wana ba to village wana aye akuta toilette ba mona ngana bana ngato lali aganja beleli batu baye nini boye heureusement par ba ko pe ko balingala na bane na komeko ko debrie mo soeli muke metela ka biso ba kinwa atanga pe na IEC na lobi na ngwa ningala koti français ke français ba ko tla expliquer bango ngala za ki mo sha mutu entete ba ye biye kuna me mutu ana ya sali yo bo ndenga nini asali yo bo ndenge nini kasi ndenge za kutu awa mekutu papa na bango kutu na autu kutu kosonga lobi na mama na bango wana batuka batakuta ba yebi telema ba zwinga kote mo dagimo rekile o toilette wana ba zwi ba ina bisu na kota se na ndaku na bango to expliquer pesi batu pasi est-ce que osana numéro bo kilo na ngo numéro ya ngo ba lokte ba benga sikolo numéro bo kilo e sonné wala bokula uti kosonga asonga dia sokia avantier tango bokula songa avantier nzoka ande baba fisso ba komela ina ndako oyanga ipa na biso kuna mobala ya bisi bonge no ngala ke na vacances na bana na Kigali tala nde basala makam mobali ba troubler esprit papa fisto tango na bengi numero na bengi mama yambi bokula nga mwasi allo mama na bandi kolela na Jocelyn oza wapi ngana ya gija fante na kolwa boni voyage na bina papa mama voyage te voyage nini oza wapi a explique na sika bo sika bo mama wana tinda mutuka jipe ye ezwa Jocelyn na bana na makoko na imbale bakena na bango na ndako ba bokilo na ye po baza faimbo ko sana mwa quelque chose et peu si passé est ce maramba boye na ebite to apesinga le solo ona na beta le solo oyo e ko bangi sa ba jeune fité o basala kanon o bala ye o longo na province mususu o ke na mboka mo songolo e ko bangi sa ba touté te na beta ka pona peine kaka to pe ki si o te solo su li bala na yo parce que o sala mu Congo o sala mu Swahili o sala mu Luba beto na beto e saka ka ko ya na poule ya bien kwa na pulu ya bien et puis faut la nani camarade na yo to boy te boza na ba camarade la confiance n'exclut pas le contrôle dans le ba chaque fois yo ka le sonde to chitna li solo oyo nto comme la souka tango ba comme na ndako kuna a expliquer moi la bra bombe ta bomba detail nyo sota beti li solo na nyo so tu ba na ba la camarade na expliquer nyo so tu
tellement ba maman ba maman ya kala ba maman de salaka maman la ba camarade na sali makambu camarade na sali makambu zela wana ayi papa bo groupe d'année alors ba yata i ata ote ba ju téléphone wala mobile nanga ayebite ke ngamba mana ya sa récupérer ngai Boku lwa jite fala bengi mwana na ye. Boni ya akwe, leka na ndaku awa. Azaba bezo na yo. Abi mobal na nga ye, ata mobal na nga ye, amona na nubisote. Amona ki bisote. Ta mobal na nga ye, sko avandi, mama bengi biso. Na misu na nga papa fisto na ebite, mama na bango, azu ko mai moko mulangi amisi mulangi moko bona ese suki mulangi na ebita suki pe whisky na ebita amisi apesi mbala nga mai se mela mai oyo mobal nga tanga meli ma ameli ver mama yona asengi bakela babakse biso ameli su ver mama yona de ver na moni mbala moko papa fiso lokola rêve na azo rêve to nanga nini Mobal nanga a mizongi si lokola mutu a tuni me Jocelyn okenda wapi na bana nazoko luka mwasi nanga na bana na luka rabini okenda kapi c'est comme si papa fiston esprit mobal nanga ezala ki suwana te esprit mobal nanga ndire bazwa ki esprit mama bokilo nanga esinga Jocelyn lomoni muninga na yo Nde asali makambo oyu. Eske. Otike la kamuninga na o chance. Ndengolubio onotike e chance. Alamba kabiloko. Achaye loko mabena biloko na bino. Po abote la wemo bali. Jalousie. Bino bala mikolo yo boniko yoko ate mutu makasi. Boko nta ki kamarade le kaki ndeko. Kukantate loko yosu mbala bien. Muninga na wako sepela. Bino bala mikolo o ifobo yo kaka. Talandenge bayinga babe selo mobali et pesi pas pas fiston na tali boy na bi non en tout cas nzamba za munene soke za laike na yo ndenge za ka busuma na ayo kana kana ba mama bo kilo na ete na ingana suka ndenge nini e ngoso l'occasion de chute ngana goma awa ngana lale na toilette 5 jours na lale na toilette 5 jours na banu ngai banda papa wanga na mbongo balale na toilette Likoni ni dikolo ya kamarade. Papa fiston to donc jour wala mobali kenda musala te to kumba to kota mutuka ngai na mobali na papa mobali na mama mobali to zonga na ndako kuna to kota siko ye muninga na mère chef avant de siko na kit na canapé a ota la télévision to na amon to kota biso so boyela boye asele kola sutuki ngambo na ebisie ba cher o sali boye pour nanini Aye papa fiston, na bandi ko ebisa imbala moko. Na zape na previte ke za ye. Na ebiso ki soupeze, sorso lukuta, me na takika mala mo ndengwana. Aye maso, osali bongo po na nini ndengwana ngayi. Na ziyo na Kinshasa, olele linga ba pasi. Oya na goma, oluka vi. Na ye na o awa, vi oyo muna ki, ezale ke oso mbali na ngayi vrema. Abi, mwenye nga nako bika, papa fiston muninga nanga sala pipi na bilamba. Asali pipi na bilamba lekeli asali pipi na bilamba. Ale mama bokilo en tout cas ba mama akala batape mystique eh? Na ebite mayoana utaki na ngowapi? Est-ce que mama bokilo pasa mutu ba mondo wana to ndenge na merci mo na mayo ayeba kindenge na ebite. Na ebite do ba mama akala batape ka mystique. Mama bukia tunye loba osela gimo wana nganini avana ya mama na biso aise ngani ngoke ndekuna apese nga so poudre mo boye mobal nyos o mona o golambela ye so kote poudre oyo akolinga yo makasi Alo, ngane nge, na mwona ki, mwobali msuna kuhote la te, okasyo la ye, teta na mwoni ka anon, mwobali ya kamarade na nga pe, asaka bie. Na mwone ka anon, bubudre oyo, na tela ye, na tela soki ego simba.
na chabi loko ango tolia ango po biso ino sotu o tsela lo poison to nino teza ango poison te esaka ka poudre bon mama sa pesa kingai kene o da poudre poudre ango esa wapi o esila deja tala li solo bandeko tala li solo to beti li solo opo na ko bangisa yo te me po na ko peni o kaka to boite o za na ba camarade mais la confiance n'exclut pas le contrôle. To boy bino te mbala linga bala yo alongolo wana ki quit wana Kinshasa oboya. Walongolo wana Goma oke de Kisangani oboya te. Walongolo wana Kinshasa oke na Afrique du Sud oboya te. Mais contrôle. To better ramener le solo ya bana mona 13 ans. O ba fi o ba komba komba na poudre mai moko bo so ba tangis na bloko we ba su mobal na yo. Bino ngo ya ngoyo. Tala comment est-ce que muninga longolo Kinshasa eno na Goma. Oko matina nivou mouninga la na toilette. Et puis 5 jours mouninga kei. Ça te dit absolument rien. Dans la 5 jours, il y a dit fait tipo na yi. Et reste ba ou te ou médite. Et so que salamaye ke tango ba boklone ba kenaki. 6 mois kuna. Et ke alinga osuka nenga ni mwa siwa. Et reste ma nenga nzama bong sa makam na ye. Et sa lika ba jour mouke ba yego zonga. Iye ma ramwane ba ndiye tango ba bo kilo ba zongi 3 jours passe. Soke salama yeke zaki ba nakala. Ba inga osuka nenge nini. Nini li kole ya ba ninga. Epe si passe. Ete ya bino. Tozo rara ma yele ba jeune fi. Ba jeune fi tozo wa ma yele. Yomu to linga ba ninga. Mu ninga na ngayi. Mon ami de dedan. Mon ami de tous les jours. Ete ya kabino. To boy te ton ami de tous les jours. Ton ami de dedan. Me kontrole. Koti ke la mobali na otante. O kamarade na wandiko ya pampa manda kusama mobali na salaka. Ifo landela. Kamarade na woserafi mobali na ondengenini. Ifo landela. Surtout ba obaba ka mobali na biso. Mobali na libala. O mobali na biso. Te mobali na biso. Te mobali na ngayi. Fosa ka clair. O komi ya. C'est que bien. Merci na confiance pe fidélité bo pesa kana radio le collé ma solo et paye wapi to bete kabino ma solo oyo bino mo bo pesa kabiso to suki awa lelo ete ya bino partager bandeko partager ba o ba s'abonner déjà bo partager yo pe mo ba partager le soko mo ne komelio avant autant na ba partager pe tinda na Facebook WhatsApp et Instagram partout bandeko ona bo s'abonner te bo s'abonner massivement na radio le collé télévision to koutani lobby pour la numéro Moussousou. D'ici là, portez-vous bien. Santé de fer à tous. Chap chap. Et tchara. Bon homme. Noir. Il y a une famille fashion. Donc, la mouki, à voler en tape, la peignoir. Dans les papas, la bonne son mari, il y a dit, non, c'est tout. Une famille. Quoi, ça, c'est le vêtement? Une famille, vraiment la signe à moi. Une famille, c'est une famille, quoi. C'est un modèle, un modèle. C'est la couleur et le chapeau, un képi. Une famille. Nous ensemble, c'est une famille. C'est pour la fête. Nous sommes ensemble, mais pas moi, Yvan et Loki. Là, c'est pour vous, on a fait ici. On a relax, quoi. Voilà. Nous sommes une famille. Outil est une famille. Donc, on a dit ça, c'est la Congo, de consommer le Congo. Une famille à mon panabino, pour consommer en bas. Donc c'est une famille. On a dit ça, c'est besoin de la même tête, la commune. Tout le monde m'a dit, les bêtes, ils m'ont accompagné, quoi. Mon chacun est au côté de une famille, la collaboration avec Mercedes. Tu vois, pour tomber là, on a Mercedes. Chacun est au c'est une famille. C'est ça. Une famille fashion. Moi, je suis autant de la bimbile, je suis papaye. Oh, jaquette. C'est une famille, jaquette pour yo. Ma chapeau, tu es une famille. Pour Salino, tu es une famille. Ma chemise naïe, petit de Yamouana, tu es une famille. Jaquette pour yo. Mouni. Hein? Consommons pour nous. Merci. Avec un talent, puis venez tous devenir riches. Mais avec un travail, basé.